papa mama na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi elenge mwasi mobali na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya samedi le 23 décembre 2023 mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique na Amérique na Asie na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Poyete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai ya solo lelo oyo lolenge na lobaki tozali mokolo ya samedi le 23 décembre. Totikali kaka na mikolo mibale poyete ba Kristo na mokili mobimba ba celebre naissance ya Jésus Christ, mbotama ya Yesu Kristo. Papa mama Nzambe oyo abatela kiyo banda janvier ti décembre apesio sante ya malamu abatelio na libota na yo okopesa Nzambe oyo nini. Loba liloba moko na Nzambe oyo senga merci epa ya Nzambe ebele tozalaki na bango bazali susu na bomoi te. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Papa mama nyoso ya mokili ekoleka kasi liloba na Nzambe yango nde ekotikala seko. Ndeko na ngai selon la parole divine donnée par le prophète Michée entre 750 et 686 avant Jésus-Christ, le Messie, le libérateur envoyé de Dieu, Christ est le roi de Dieu, akobotama na capitale ya Yerusalem ya Israël été, akobotama pété na engumba monene, kasi akobotama na moi engumba moke na kombo ya Bethléemi. Papa mama Bethléemi engumba moke a quelques 10 km na sud ya Yerusalemi. Ndeko na ngai soki totangi ngai na bino na mukanda ya Michée 5 totangi na verset de papa mama balobi na biso boye bongo yo Bethléemi Efrata atako ozali moke kati na bingumba ya Yuda ye oyo akokonza Isalayele akouta kati na yo ebandeli na ye ezala uta kala penza uta na ebandeli ya tango. Na français balobi boye et toi Bethléemi Efrata petite entre le milieu de Juda, de toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël et dont l'origine remonte au temps ancien, au jour de l'éternité. Papa, maman, Messie Yango Ezalinde Kolo Yesu Christo. Nde konangai esengeli koyeba avant naissance ya Jésus Christ ba prophète bazalaki déjà kosakola na tina na ye ba mpaka bazalaki déjà koloba na tina ya Yesu Kristo. Ndeko na ngai soki totangi na mukanda ya Ésaïe 7 tobandi na 13 na 14 balobi na biso boye boye Ésaïe alobaki
boyo kasikoyo, bino libota ya Davidi. Eko kika katepo na bino kolembisa mitema ya bato. Boni, bolingili susu kolembisa mutema ya Nzambe na ngai. Ye mokonkolo, akopesa bino elembo. Moseka akokoma na zemi, pe akobota mwana mobali. Akopesa ye kombo Emanueli, papa mama Emanuel elingi koloba, Dieu est avec nous. Ndeko na ngai, totanga na Esaïe 9 na verset 5. Pambate, mwana mobali moko akobotami pona biso. Mwana mobali moko apesameli biso. Pe bokonzi ezali na likolo ya mapeka na ye. Bakobenga ye mosungi ya kokamwa, Nzambe ya nguya, tata ya seko, mokonzi ya kimia. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Ndeko na ngai, esengeli koyeba na tango ya kala. Yawe amona kindenge nini mabe ya moto ekoma kimingi kati na mokili. Petango nyoso makanisi ya motema ya moto ezalaki kaka mabe. Boye yawe ayoka kimawa na ndenge akilaki moto kati na mokili. Pe abongola kimakanisi na ye. Boye yawe alobaki na kosilisa kuboma kati na mokili. Bato oyo na kelaki. Na kosilisa koboma bato kino na bibwele na bango, na bandeke ya likolo, pe bikelamu oyo etambolaka na libumu kati na mokili. Pamba te, na bongoli makanisi na ngai na ndenge na kelaki bango. Ndeko na ngai, nani oyo akukaki kondima atika nkembo na ye papa mama akitana mokili oyo abota mananzela ya mwasi pe ya aya kukufela biso na ekulusu pona kuzongisa susu aliansi ya mutu na Nzambe boyokani ya mutu na Nzambe mutu na ngai ndeko na ngai moto moko te andimaki. Ata kutu Nzambe azwa kili kanisi ya kuboma lisusu mokili oyo. Lolenge abomaki yango na tango ya Noa. Mvula monene enokaka. Mai batu bakufaka. Lolenge moko pe esalamaka na Sodom na Gomor. Ndeko na ngai. Kolo Yesu Kristo andimaki atika nkembo na ye na lola. Alobi papa. Koboma mokili te, koboma batu te, ngai na ndimi, na kita, na tika nkembo na nga na lola, na bota mananzela ya mwana mwasi, pe enjur na kufa na ekulusu, na mika bambeka, ndeko na ngai kolo Yesu Kristo, andimaki, aya na mokili oyo. Papa mama ngai na yoto zali kozela naissance ya Jésus Christ. Poete mokolo yango ya le 25 décembre papa mama tukanisa susu mbotama ya kolo Yesu Kristo ndeko na ngai ya solo kolo Yesu Kristo azali Nzambe ata kutu bato ya mokili balinga kakundi mate papa mama ezali likambo te likambo nyoso oyo ezali na ebandeli papa mama ezali na suka na yango kombo oyo ya kolo Yesu Kristo bampaka balobela ba prophète balobela ki deja na tina ya Nzambe oyo babanda ki ko prophétiser banda kala ndeko na ngai suka suka kolo Yesu Kristo ayaki ko botama tukoyeba yango mokolo wana ya le 25 décembre tukolobela ko botama ya kolo Yesu Kristo kasi ngai mama na likambo na yeka ka kolobela yo papa mama masumu eleki mingi na mokili oyo lelo oyo masumu nivo oyo ekomeli papa mama kutu na tango ya Sodom na Gomor ezalaki lolenge wana te
ndeko na ngai na yepona kotanga masumu wana te. Yo oyebi masumu nini oyo yo osalaka. Papa mama bisika nyoso oyo yo ozali senga bolimbisi ya masumu. Mwana na Nzambe le 25 azali kobotama. Eske akukuta yo na ba masumu na yo wana kaka ozali kosala. Kaka na banzela na yo ya mabe oyo papa mama ozali kolanda. Ndeko na ngai mabe nini oyo yo ozali kosala. Ozali kokoka kotika te. Ndeko na ngai lobi ekoki kozala trop tard. Esika liwa ekokuta yo ekokuta ngai toyebi te. Papa mama le 25 décembre oyo ezali mokolo oyo ba Kristo na mokili mobimba bakokanisa susu mbotama ya kolo Yesu Kristo. Papa mama le loin de Dieu, le Messie envoyé de Dieu, kolo Yesu Kristo akobotama lisusu. Ndeko na ngai zala malamu na ndeko na yo na mokili oyo. Ezali pona kolia te, ezali pona komela te, ekabola yo bolingo na ndeko na yo tona Nzambe. Papa mama nyoso ya mokili ekoleka. Bisika oyo yo ozali papa mama. Senga bolimbisi ya masumu epa ya Nzambe, loba kolo banda janvier décembre na tambola ki malamu te. Ezana masumu ebele na salaki oyo batu bamona kite kasi yo Nzambe omona kingai limbisa ngai na kuzongela susu masumu oyo te. Papa mama tango sengi bolimbisi ya masumu kuzongela yango lisusu te nokite likambo ya mabe ekoki kokomela yo. Nzambe apambola yo apambola pengai na oyo toyoki. Oyo na lobite molimo mosantu abakisela biso. Esika oyo na beti libaku. Molimo mosantu asala correction na zali moto na koki kobeta pe libaku. Emission ndingambo te en oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga ngai na bino tukukutana na ba emission mususu. Bye bye. Aleluya. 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 Aleluya.